Bonjour les amis, soyez les bienvenus encore sur notre chaîne YouTube. Alors, pour les nouveaux ou les nouvelles, je m'appelle Jolie et notre chaîne c'est Jolie Last TV Show. Alors, dans cette belle vidéo, je vais vous montrer comment réaliser l'huile à base de la carotte. Donc, ça huile moco éclaircissante. Voilà, passons à l'action. carotte na nga yango wana eza fraîche dnc wana dejà nazokatakata na longola baposo nango po une nanga ezala clair très bien pe propre a ce point ici tokorape yango tokosalela machine te po will na biso ezala vraiment pur wana naza na bezoin ya kikalungu na nga soit okotya na zungu mpo kalinga carote uh, na yo bien alor lesami lelo naza na bezoin ya d sorte ya uile uile de coco yango wana so eza malili ezala kokanga mabongo naza na besoin ya f ya kopo wana donc demi ya kopo wana naozana besoin mpe ya hul dolive mpe ya huile dolive donc huile de coco eza nourrissant huile dolive eza éclaircissant voilà voilà la famile wana nazotia déjà carote na nga euh, na moto entoucas vmnlesamis aasmélaner de leu àlintérieur juste carote na huile na yo parceue toza e na besoin carote ebimisa vraiment fleuve nango esangana na huile yango tobengi uile àbas ya carote voil okotia mpe moto mokie kotia moto na 6 to 5 te justetiana4 olambi pendant lama panda 15 tova senti ke carote na yo vraimant ebeli mpe te makasi don wana dejà e e e ya absorbe mai voilà, nango esangani na huile bomoni dejà coulere nango ndenge ezopesa ebimisa toujours coulere ya carote fla huile na ngai yango wana très bien préparé epuis okofiltre na yo Mhm, mm au filtré, Nayo, très bien. Ils a la vraiment clean ma cassée. wana naza na bezoin e ya molangi na nga mpona conserver huile nanga très bien vwla voilà, lafamille huile na nga eza très très bien réalizé yango wana soit okopakola bongo ya eza très bien réalizé esalo nzoto kitoko esalo nzoto sembesembe encore toza anelanga don esalo bien kwa okobana opakola mafuta ya pamba te 100 uil soit okozwa mafuta na yo ozwi mafuta na yo omelange nmwa il na yo esal ntoalors je disai ceci kue huile oyo eza vraiment naturel eza hule moko ezosala nzoto kitoko lokuwa bebe voilà don huile moko oza na bezoin ya hydrokinon te oza na bezoin ya batube te oza na bezoin y baule ya makasi makasi te me ka huile oyo opesanga raison ok o so, Pour ceux qui ne sont pas encore abonnés, guys, Botilanga, Liboné et Salabien et pour cliquer sur la cloche de notifications, vous n'allez pas rater tout ce que moi je vais déposer ici en ligne, ok Et pour vous partager, pour vous commenter, pour tout pas question, ok Il y aura plein plein des émissions concernant notre beauté. Alors les amis, je pense que vous avez aimé la vidéo, laissez un commentaire j'aime et puis abonnez-vous. See you next time. Bye bye.